Bonjour, bonjour, bon déjeuner de ce matin. Bambote ebele bisika biso bisu bino nzambalola ayebako pambola bino. Bon déjeuner, bon déjeuner. Bon service na ba oba okay, musala. Bonne chance na ba oyo bazoluka musala et puis bonne journée. Bon dodo na ba oyo balala kabani ko salate mais musala nde eza tokos. En tout cas ba bonjour na bino nyonso. Voilà, bonsoir, pourquoi pas bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Tu es un bon déjeuner na biso ya tongo, bino mo boye bikande to l'examen bon déjeuner na biso, to ye to l'examen pendant 15 minutes. Nazala li solo moko na yel bino eleki na ville ya Rouen. Rouen na kati ya France. Je crois ba komakango R Y A N Bablo Mokande wana bande ko ngai ya France bo partager li solo oyo ezo le kana kati ya ville ya Rouen et kozala bientôt partager ngo bande ko bazala prudente parce que eza li kamomoko ya malamu te ezo le kakuna na komeka ko synthétiser ngo dans 15 minutes j'espère espérons que ekoleka malamu makasi bande ko ngai nde ko mobali abenginga azali camerounais. To pesye bambote ebele, nandenge azali deja abone na kati na biso parmi biso, et puis azalaka na biso alandaka, eza deja une bonne signe, en tout cas, to pesye bambote ebele. Aza Kamerounais, mais alobaka lingala. Sete Kamerounais oyo alobaka lingala, ayebi ba langue ebele, alobaka patwa, alobaka yoruba, alobaka portugais, alobaka babalam ebele bande konanga bato musu bana donwana ezaka dongo kitoko babenga bonso ki ba polilang soki ba polivala soki nini bilongo boyebi alobavuma balang ebele alonde ko biso na balaka mundele azaka na mosa mundele babalana ou pas je ne sais pas mais bakabwana ba botaka te parce que mundele abande kozaka soka zuizemi avorté. Alobi kazali prête à robota te et puis abanda o mela masanga mwa mingi yango ya lobali ah oyo mwa se to vanda ne wapi na kotika la kozana bana te et puis asaki nini as akabona kina mwa sa mundele alors ami komisa na ba association ebele na kati ya France parmi ba association wana ezaki pe na ba association oyo edaka ba demandeur d'asile parce que le quoi le bape ba langue ebele banda ko utiliser soko lobaka amuta lingala ye a aider le bape na lingala bande konanga donc aza vraiment calé mais a lingala ne quand même koyoka ke izana accent ya ba congolais akoma pe na congo te mais aye kola ka lingala bande onanga nde ko mobali wana mukomsu ba bengi ye aki osala interprétation ya fille moko ya angolaise fille moko ya angolaise bande ko kufanda na biso. Voilà, à qui de ça la interprétation, il y a fille moko ya angolaise. Alors, de qu'on a besoin d'un comme il y a l'interprétation, et l'interprétation est fili, à tout nier, au kozonga wapi, au vanda wapi. Alors, bien non, la fille vraiment fumule qui est mon thème, a ebisi, alors bien, a e non, de na ya na mboka oyo, na ya qui pas grand frère nangai. Bon, grand frère nanga yé pe azana yé na vie a bien te, donc nana zope mukanda te, azaka gauche droite. Alors maman na biso a yé bana kina une femme congolaise, oyo na komé la ki kuna na vendi 3 mois, 3 mois tan e koki, ba yé bisinga siko, c'est le moment, nga pe na luka vi nanga, na ke nuko bwaka, na zo ozo lala wapi abi na zo benga basan, soki kombye kombye wana, place na zo lala la. Alors, de komobali pe, en tout cas, à l'obinaye, ce qu'on connaît aussi, c'est l'interprétation au costal à Nina Bino, Nazoka Wako Tambola Tambola. Effectivement, Fiango, na Rouen, wana, ayeba ki moutoute. Moutoute, de kaka, famille wana, bayamba ki, mama wana, et puis, ayeba ki vraiment moutoute. Bye bye, si vous voulez. Alors, bande konangai, et sali que, nde konabiso, ya mobali, ya zuye, bake na restaurant, ba liye, tout et tout et tout. Bino moka boye, bine ge zalakalbi, ah, atouni o bala, ona bala te,
Moi, na moi, je tombe tellement solo. Azan a moins de 35 ans. Alors, na bala te ba moins de 35, donc moins 40, tu moins de 40 ans qui t'en a fait. Mais Azan a ba trentaine kaka. Na ville ya Rouen, na France, pour partager mission, pour na ko sauver ba âme, ba ko sauver ba ndeko na biso. Ndeko mobala lobi a obomba te, il faut ko sauver communauté congolaise, communauté kaka africaine ou ezawana, parce que fille a mazo tamboula mingi na communauté africaine. Alors tant ba solo li bref ba, ba après ba petit contact nandere ba ko koma moi sina mobali comme moi sina mobali fille ama comme ko ya ko lala pa garçon wana ba sali pe o ba salaka ba rapport sexuel ka bien lo yebi e ko koma ke mu comme sou fille ango a tombé malade a tombé wana pa so landela ka dossier na e a tombé malade pe na makasi malade à quel hôpital, bah sali a examen généraux, et bah sali une des biso examen, bah yo komona ke azalina sida, azana sida, de komo bala lobi a lengi nzoto, a toki parce que a yebi français te, a yebi ki même pas bonjour, donc yebi tout a komo kokinene partout, oh a kendo samba, oh pa ya docteur moi la mobile là maintenant c'est l'interprétation elle a comme yana babine e a na hôpital batunie azanan alors bien en tout cas na bomba qui était na bino azali prétendante nanga aza copine nanga aza fiancé nanga ba bien en tout cas toza na nouvelle ya mabe ya koyebisa ke ndeko oyo azali na sida abela sida parce que ba kalbatali balobi ça fait 5 ans azala kana sida. Wana ya uti ko ya poto a kursi même pas 6 mois. Bandeko nanga. Babi azana sida. Ndeko mobali aza Camerounais. Bandeko bavani na ville wana boko yeba ye Camerounais oya uti ko kabwana na ndeko mwasi azali angolaise. Siko bandeko nanga yi en tout cas ça qui passe ndeko mobali pe basali be examen ba kutie na maladie te. Balobi ah en tout cas j'ai la chance vraiment bah docteur balobi il faut que ça s'examine pendant une année faut que ça s'examine 3 fois après 3 mois non 4 fois après 3 mois sale ici après 3 mois sale parce que on a chance parce que il y a un sida et comme il quand même moins avancé 5 ans na kati nous autres na e après une de comme moi si on a peur avant du coup ça y est on va na e baki na ngaité. Ce qui paye, ce qui est bien quitté, tout est habité. N'a pas quitté, mais n'a pas quitté Kinshasa et d'Angola. N'a pas quitté Kobela. Un mot bilo que soubi manga nanzoto. Un mot ma koule vimbi. Un mot ba pote soubi manga yi. En tout cas, yamana koutou. Bamana biso sa ki nyonso. Ati nanga na poto. Nga yandok kansaka yza mauvais sort. Zokande la fille d'Angola za ki mo boulo ko sakanate. Alors, bim, au boulot, donc, mi bali, ba benga, ka benga, ka ina, so, y psi, kanabi. Ah, il faut changer comportement. Bato, ba benga, ka benga, kon Angola, o bota kuna te, o tika mona te, et l'okote, poli, o zara toujours na contact, na bango. Ako, ino, kouta, kuna na téléphone, na ye, ba, tu azo, komele, ba mou, ba bo lingo. Mais, mo bali, wana, lo bia, comprenne, ki te, azo linga, e kaka. Malgré que moi, je suis en danger, il y a lobby qui a un zambé à permettre, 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 à bande konanga herbatically bref to ke neka lo bango po za vraiment leur ezo ke nembangu baye ko ba docteur baye bisie ke azala prudent na ba relation na ina mwana mosiwana mwana mosiwana balobi eza na ba règlement e belé ba docteur ba pesa ki fois ala ka propre a sokola ka na 2 fois ou 3 fois par jour surtout sokaza na ba règle. Soka sokoli place ba règle wana
il faut avoir désinfectant ba produit moko bo a sokola lavabo et yo kanga sokola baignoire donc ba lobi a ko sala na ba crèche té a ko sala na cuisine té soka zo lamba en tout cas ba isé ki ala ba la ba mingi té kata kata zo kaka té a bi la danoise ba règlement belé nga moko na kamo na bi en bon nzo kande ba to bazana na maladie ba pesa bango ba règlement et belé boy a lobi ye bi sa na entourage na ye. Il faut baser la prudence au moyen d'un quoi mutu à se raser té na ba salon na de akene na tondez na ye donc bi lo ko belé ba kese ki mon chola ba ekila surtout ba règle na ye yaya et lo ko ne bangi sakinga boni boni to yamba ba tu na banda nde ko ye bo ya sokoli o ye bi été o cousine nanga o camarade nanga nzoka zala kana maladi wana a sokoli ma kila na ye wana moindre erreur de konanga yo poza ki na pota e touche o kozo maladi wana alors a yebisi alobi oza pe na ba connaissance ebele te moi quelques batu oyo bazana kati ya ville o solana bango yebisa bango a silika bi maladi mo tali yo na koloba te boy na boy de ko mobali pe akangara munoko bala moko ba ye a kozo pe zemi nde ko mobali atiki ete baso sa ba rapport normal mais a diminué ka ko sa ba rapport et komi pas fréquent ayi ko zoazé mi amona ni boso a boti ayi su ko zoazé mi amona mi balé mi kanda pe e bandi o simba bande ko déclarer ye a déclarer ba taxe a déclarer bana papa parce que yaza franza mi kanda na iso pe français ba yamoko mo chana pas du mi kanda tangwa zwi ka mi kanda a balouke liye. A yo kakaye li susute. A zui ba kamarade ya ba kongolez. A zui ba kamarade ya ba nini. Linga la pa bandiko yeko la. A komi muta ba feti kuna na roi. Ko tambola tambola. Ko yo kate. Ko respecte ba lua wana te. En moka ko sokola ka. In fwa. Do ba yse ki fwa sokola. Mwa mingi. A itiliza ka ba biloko moko bo ba ben de douche. Biloko mobali ya zo lande la bani ko silika eza nzoto nanga eza ninyango boye akukende ko sokola boye mobali ya koma soka sokoli ye moko alandisi achi bakisi wana nde balobaki ye moko ata sokoli akotya mote balobike ifasa la tension na bana soka zo lamba boye me azo kipete babi soki azo sala tension te bana wana bakozala te oya liboso akomi na 4 ans basala ka epe examen mobali wana basala kaye ba examen do andima na ye chaque 3 mois akino sesa ba examen ti lelo azana sidate mende ko mwasi abengani ye abila danoise na avana nukutu ato kabwana na bengi saka ba kamarade na ye na vandisi ba ona bi bino bozo pesa mwa mwasi omutu pasi ako bimana bino akeya meli masanga bo melisi ye masanga boke ne ko stafé ba feti na Rwanda partout bino boye petit kaza na maladie ya sida abina bibi si ba document na ye na laxi ba camarade ba vanda ni babi eh abi oui moi je vais vous dire la vérité parce que je vais sauver cette fille je vais sauver cette femme azana bana nanga no ko linga te kufa ou bien sidé ko masuki na degré nini aba akoma ko pola na kati ndaku a no ko linga ngote. Comment bino sobo monika mutu azana mobali na ye bozo respecter même nga ite parce que naza angolaise te parce que nazali mutolo ba mangala te abia en tout cas na tomboka ki mbala moko asaki lokola doser mais azaka na katcha lo yenge wana eye ko sala ke pour le moment bazesu na libala te bazana libala te. Mais moi, c'est ce que a commune ko zo ba mi bali na kati ya Rouen bande ko bokeba azala ba mi bali ti na Angola botela nde ko mosi nga za motema mabe soki nde ko mobali wana lobinga na zo ki chance wana na yebi mzambe nanga na yebi place nga na jembe kaka na yebi place nga na simba ma me datu mususu akopesa bango maladi. Na minifi onde ko mobali kutu abdo lokola babota ki yi abengani do ndaku na ndaku etika ye pa na ye. Ye azana na ndaku te azo vanda na pa ba kamarade
azo lukanda parce que ngana ce qui est solo la bien que yo ozwa garde ya bana parce que bana balobaki ko vanda na mwana mwasi wana eza bazana danger em sou bazana baptiste lelo o ya 4 ans azana symptôme ya maladie ya mobali pe eza te mais chaque 6 mois basala ka bana na examen ya sida mobali pe banda bimi na ye. En tout cas, azo lande la kaka, azo sale m'examen, mais elo kote. Bande konangayi, li solo na ele bino na tongo ya mwana. Yako pe sa conseil eze bele, mais tant ezo privé ngayi mwana pe sa conseil ezate. Bozo mwana ke bande konangayi se bele, baso rate chance, yako zwa mi bali, oyo bazana mi kanda, baso yo basa sans papier, bazana droit yako bala, bazana droit yako vana li bala. Papier et ça n'a rien à voir na vie conjugale mais baza mibali bazongo ya kobala bango na bakaya boye obo ndimi mobali pona ba papier eza malamu te surtout bana bana mibali ozoke ko linga o bala mwana mosi bongo boya muke emtoza na 26 ans aza na 28 ans abota na nuté yo mobali oyozo luka ba papier na mwana ya ndenge wana oyo azana nu na fleur d'âge azo luka vanda na avanda na foyer posé yo andimi yo obotisi okimi ata bino moko ozu ba papier otikiye siko mobali nini nyangaza poubelle na yo nda ya kolokota mwana mwasi wana est-ce que bozo kanisa ndenge tozo biso da biso to lingani te pona nino koluka ka mwasi te oyo ba jar yo lingaka ba kalite oyo lingaka me azana mukanda pona bo vanda libela na libela nde ko mwasi pe poni yo ko linga mobali kaka oyo teke azaba kalite na yo ba jan na yo bo vanda libela na libela poni yo ko linga oyo azali kalite na ngate me nanzima kapo na mukanda aza jan na ngate nanzima kapo na mukanda siko bana ono boti oboti bango na papa mo bo aza jan na yo te ozoke la bana na mawate oke no ko bota bana ma mobali oyo yozo bakaza jam na ngate en tout cas ba congolais ba congo brazzaville ba lingala fol la toute l'afrique tomeka kota la situation ezo le kan europe dans 10 ans 20 ans 30 ans et kokoma situation e kokoma bien te et puis bande ko mibali ebele ba ça c'est examen sida te ba bimaka na basi ndenge wana bande ko nangeza mara trop ezama wa mingi. Comment yo okobima na mwasi sans que ça ça ait examen au monika mwasi bo ozo wele la ka ko coucher na e au monika mobali bo ozo wele la ka ko coucher mais boni ko ça ba examen te e belé papa sa ka confiance na mona mutu bo au monika mutu bo ndenge ka présence na e ka tele mi bo mba moko lulie o sepeli mais non il faut bosser ça la ba examen bande ko nanga e ça nécessaire na ka ta santé. Maladie wana ezali eza bien te. Tala ba règlement yaya. Okozala lèse te. Sokola mbalebele. Salaboye. Kosimba gilette te. Kosimba. Non. Ozoka te. Ozana ba. Opreso sokoli. Faut désinfecter. Salaboye, salaboye, salaboye. Malgré tout ça, la kamope na banda kuna biso. Eza nécessaire. En tout cas, ngay to désinfectant na biso. Eza kara kisi to sokole na ka. Déjà ba salle de bain et ça va désinfectant mais et comme elle a dit que le quoi punition mon copain non je comprends en tout cas et puis boke ba ko yamba bat na bandako o mutu mo boya ki azo sokola soko yambi mutu as bimi na salle de bain na yo landa na sima désinfecté ko pesa mutu confiance te bon bon ba kape ba brosse ba dan na bino o yambi ba paya bomba ba brosse a dan et belé parce qu'il a qu'à brosser à brosser na brosse à dents à tirer le côté qu'elle a bien malade parce que belé parce que ma maladie n'est moins là na ban na misala na ba toilette qui côté la bango ba utiliser ba brosse na bango à dents alors ben des conneries bien ba poser la ba toilette car mon corps bon bon ma ba brosse à dents na bio misika mais son zambé après ça ils sont grasse ba toilette les amis balais sont ouais pas n'anga au kitan au sol les essais y a des colos qu'on appelle ba brosse à dents n'abîme au moment n'ango t'es pas na tchak ango le bas que aux à la trop curieuse ok au fond la type armoire n'abîme mais ceux qui y ont rien dans ta cabane au fond la armoire n'abîme au lucani et là qu'on y a les appels na kati tu vois donc au moment la ba brosse à dents n'abîme t'es vraiment bon attendeur sali je vous l'offre tout coûte un bac à la minute. Bon déjeuner de Makambo. Gros bisous et misala mola moué. Bye bye.